pe malobombo kayo. Matondo mingi papa nangai Roger. Nakanisi masolo ezali vraiment intéressant. Dans l'intervention de Gonangai Roger Pakanzabambu très bien. Mais là comme on a constaté, oui c'est bien, de mon côté Azali contre la pensée que nous devons tourner les regards vers les futurités. C'est cela même le côté Azali ko sala awa. Mais pour nakota la future, il faut qu'on tienne un préalable. Préalable, les alliés est que le passé a dicté le présent déterminera le futur. Donc, pour te comprendre pourquoi nous avons un contexte, pourquoi les Congolais sont incapables de se réunir. Les autres ont beaucoup de sons de cloche, fédéralisme et oh nini, bah État indépendant. Le Congolais pense que c'est peut-être un problème de système politique, des alliés que ça ne marche pas. Certains chantent le fédéralisme, certains chantent l'unitarisme, certains chantent la démocratie, certains chantent la dictature. Or, la réalité, il y a un problème fondamental où ils ont résolu. Si vous comprenez, c'est uniquement quand on est dans le passé. C'est alors que tu vas comprendre, réflexe. Pourquoi est-ce que le Congolais est prêt à trahir son pays? Pourquoi sommes-nous devenus des si grands traîtres? Pourquoi nous avons une notion à Bolingo et Mbokati? Pourquoi nous n'aimons pas notre pays? Et quels sont les éléments où ils sont là que Moutoua Lingamboka naïe? Parce que Mboka Balingarango Kakanando Toboito la Mouko j'aime le Congo. Tu vas l'aimer sur base de quoi? Oh, le Congo est riche, le Congo est riche. Oh, bénéficiant de la richesse Nango. Sur quel pour bénéficier Nango où? Parce que Bamona ni diamant, ni or, ni coltan, ils n'ont même aucune idée c'est quoi. Donc c'est pour cela qu'il faut rentrer dans le passé. Tu comprendre le réflexe premier. Oh, tu as Nango. Tu comprendre les problèmes que réflexe tu comprendre le système actuel dans lequel nous vivons. Est-ce que nous allons devenir à Congo? Nous allons définir Yango. Mais pour comprendre cela, il faut aller d'une manière minutieuse avec la loupe pour voir. Autrement, les gens seront dans Ndoto. Et Ndoto, c'est un système, c'est une machine de prédation bâtie en place. Ce qui na traité à Torsilas, comprendre que c'était prédit. On a dit que Sabango esclavagisme. Après l'esclavagisme, on va les coloniser. C'est Ezali qui est échelonné. Après la colonisation, on va les donner l'indépendance. C'était prévu. Après l'indépendance, à l'Okuta, tu as un néocolonialisme, après le néocolonialisme, tu as une mondialisation. Donc vous voyez, un plan, il y a 400 ans, jour par jour, les alliés s'accomplissent sans que Moutoumouka stoppe. C'est ça la question que nous allons se poser. Pourquoi? Parce que Batouba se penchant dans nous, na kota la plan, on a pu étudier en. Parce que vous ne pouvez stopper quelque chose que vous comprenez. Beaucoup disent que stopper, c'est ce que vous comprenez. Le Congolais pensait que non, Congo c'était un problème d'intellectualisme. Tout ça, intellectualité. En 60, tout ça, il y a un mouké, il y a un makambo simba kité. Les lots, il y a un bango et belé, makambo et baby tous les sous les gagner à 60. Est-ce que logique ou non? Boza comme un côté paradoxal. Moi, je réfléchis, je dirais, ceux qui en tout cas dans un quartier de 100 personnes, toi, un médecin moko, le médecin aura beaucoup de travail pour atteindre 100 malades. Mais ceux qui ont commis 2, ils vont se diviser le travail à 2. C'est-à-dire qu'il y a 50 malades. Ceux qui ont commis 4, 25. Plus Bazali Kokoma est belé, plus Moussale Kokita, plus le malade sera bien soigné, bien traité. C'est ça la logique. Mais ceux qui ont commis un médecin Bazali Vimba, mais de l'autre côté, le malade va encore plus malade. Alors vous devez vous poser la question, qu'est-ce qui ne va pas? Mais nous allons comprendre que oui, l'intelligence peut être très bon, mais ce n'est pas la tare fondamentale que nous ne réussissons pas. Et vous dites que c'est l'un des éléments, mais ils allaient vraiment la clé. Et si la clé boa, ils allaient vraiment wanake. Voilà pourquoi il faut toujours que zonge là, que ça la lokola, au moins, n'a se pera nyamamoko, babengaka, ngombe. Pourquoi la se pera ngombe? Quand vous voyez la vache, na système na digestif. Ngombe akokota na bilanga, akolia matiti brrrr, nyo se kote na libongo. Après un certain temps, on a fandi na sena ndeke, a komi ko bimisa muke, asako brukuta. C'est-à-dire, a komi ko bimisa chaque problème, chaque likamoufo ko bimisa yango, ko analyser yango
très bien de kozongi sango. To analyse yango très bien. Na siba nango soki to komela to meli. Soki pe to ko sansa yango to sansi. Donc l'histoire est très fondamentale. Les lorsque tu analyses l'histoire na bisote, to kozwa molimu ya etumba pe à détermination d'engeni. C'est en sachant qu'il y avait eu des gens comme de Lumumba, très déterminés, qui se sont battus, qui avait eu des gens comme les Kimbangu, très déterminés, qui se sont battus, comme Bango, erreur ezalaki awa, avantage ezalaki awa. Batulokola Kimpavita, qui se sont battus, Batulokola Makandala, qui se sont battus, en analysant l'histoire de tous les héros noirs. Donc comment on a erreur? Pourquoi est-ce que la révolution na Bango et Bemisa Kibiso vraiment na liberté réelle était au Tozakoluka? C'est ainsi que Tozako étudier la faiblesse en tant qu'un peuple, faiblesse Salinine. Quand est-ce que ces gens révolution na Bango ils ont qui force? Quand est-ce que révolution na Bango ils ont qui faiblesse? Tactique ni Mundele a utilisé pour combattre Bango. Il faut savoir que Mundele a enregistré Kamakambonios. Quand ça se passe, il enregistre et à partir de cela a sali étude comportementale. Il y a peuple et il y a sali étude comportementale, il y a peuple pour une situation et à déterminer ma mesure comment on contrecarrer. Mais si nous ne faisons pas ce travail, nous nous tournons vers le futur. Quel futur, papa? Il n'y a pas de futur sans la compréhension du présent. Le futur est impossible. En tout cas, le bon futur. Mais le futur des malheurs, lui, en tout cas, il continue comme ça. Mais le bon futur, le futur responsable, ezalité, si nous ne savons pas, c'est que, et si Karine Tozali, vous allez sortir la théorie, oh démocratie, oh trois démocratie, oh quatre démocratie. Mais ces histoires, ce sont les histoires, vous ne savez pas, origine, vous ne savez pas à adapter par rapport à votre réalité intérieure, par rapport à quand est-ce que votre propre système fonctionnait bien. Il fonctionnait sur quelle base, sur quel principe? Démocratie, dictature, la gauche, la droite, le centre. Quand nous raisonnons, nous raisonnons dans na katina kopo mokoyo bacheli biso. Mais mes frères, mes chers frères, détrompons-nous. Ce qui Mundele avait quelque chose de bon, ce n'est pas de nous amener à être libres, parce qu'à dit que notre liberté, notre Mundele ici, je ne parle pas de Mundele, de l'homme de la rue, je parle de l'élite. Parce que Batouaza qu'on montait plan, c'était un groupe de gens, un groupe d'élite, au Basali organisé. Et puis plan, on a monté, ça passe de génération en génération. Mais notre système de l'élite intérieure, ils allaient paralysé, ils allaient inexistant. Tous allez qu'on fonctionne le coup là bas comme vaille que vaille. Tous allez ni dans école secrète, tous allez ni dans scout au col baké. Et si ka lamba ka stratégie pour na Congo, bazali ko tale là, bateau bazana na bosso solution le songolo pour que bako ko inséminer yango. Il n'y en a pas. Nous sommes tellement désorganisés. Et vous allez que dans cet état de désorganisation, là où il y a les binzambi qui fleurissent à gauche et à droite, on a eu révélation, alors comme il commence à inventer ainsi de suite, critique, nous allons nous en sortir. C'est une impossibilité. L'éducation intellectuelle a prouvé 50 ans. Échec total. Aujourd'hui, tu vas ruiner Mboka Nabiso. Mais ce ne sont pas nos mamans au village. Ce ne sont pas les paysans, c'est nous les intellectuels. Il faut tout la Sony. Parce que c'est l'élite intellectuelle congolaise. Où ta période d'indépendance, oh, moi je vais être jusque les lots, on continue, et ça les longues, c'est quoi entre Bango, c'est Kagame, c'est Museveni, tout ça ce sont des boucs émissaires inutiles. Est-ce que tu continues à reformuler les problèmes OYOT, questions OYOT, en connaissant point fort dans les point faible des Alakawapi, historiquement, comment est-ce que nous sommes comportés. Donc, papa, Roger Pakatamamu, en tout cas, nous allons respecter, nous allons réfléchir, mais nous conseillons, on va comprendre que nous devons continuer à creuser. Ce n'est pas la fin. Et pas Dompe à l'obi, beaucoup de non, Dompe ne connaît rien, Dompe ça peut se débrouiller. Oh, il y a Pessimouké, prenez à partir de ce qu'il a donné, creusez encore davantage. C'est en creusant davantage de établir le système pour déjouer le code de noir. Parce qu'il faut déjouer. Et on va déjouer cela par la surprise. Parce que dans le code de noir mondial, il va se comporter comme ça. Ceux qui n'ont pas de temps, ils ont des dames, ils ont des dames, ils ont des ceux qui n'ont pas de 6 au Koufi. Donc nous devons savoir comment est-ce que tu peux déjouer le système des jeunes. Mais nous devons bien nous connaître et comment on s'est comporté dans le passé. Donc pour nous, en tout cas, le code de noir,
plus que vrai. Donc l'étude d'accord de noir, c'est plus que vrai. L'étude, il y a histoire de héros nabiso, combat nabango, comment ils se sont organisés, leur stratégie, leurs points forts, leurs points de faiblesse. C'est comme ça que tu peux reconstituer. Mais ceux qui te font quand tu le dis, non, moi je tourne les yeux vers le futur, mais je ne sais pas quel futur. Parce qu'en réalité, je ne vois aucun futur. Avec l'élite intellectuelle congolaise, il n'y a aucun futur. Et puis nous-mêmes, en tant que peuple, nous risquons d'être exterminés. Maloba ya solo papa, soki ozali très confortable pa yo vandi ndeko okoyoka lisusu radio lisolote. O toza kotunga awa, c'est que tu manques. Personne n'est complet, personne n'est mieux. Le futur est incertain, il appartient au spirituel de l'organiser. Le présent se prépare par la compréhension du passé. Nayango to pesi maloba omboka ya enfant noir ye azwa maloba. Mais pardon, liboso mutu aza na téléphone. Ok, mutu moko azali na phone, oyo aza na Angleterre na banzi. Limbisa mbuta enfant noir, toleka nanu na mbuta mutu azali na phone, s'il vous plaît. Atuka matondo, vraiment ngai na eko kumisa mbuta dompei. Na kumisio pe mbuta na nga vraiment na likanisi kitoko, surtout mbuta za mwana vraiment na eko mona on lelo ke ozali kipenda oyo esingaki ozala kaka na ndenge ozali lelo ke ale ba koko ya biso ya Congo ba utiliser lelo na ngonga oyo. Vraiment papa na ngai na sepele mingi na émission ya lelo. Moni réponse ngasi na zwaki na ngai yango eza pe question et réponse na yo bana bandeko ba comprendre la réponse au bino mo pesaki déjà. Na tunaki motuna o répondre ngai papa na ngai ke tango bakoko na biso balaki organisation bazaki organisé balaki na démocratie. Donc mundele ameneli bango kaka désordre. Donc désordre wana eyaki na biblia. Donc soki bakoko na biso soki nde futo luka to sala effort ya koyeba bango ba utiliser nini parce que bible oyo mundele amemelaki bango eyeli bango kokufa liwa lokuta mabe ya ndenge tozali su na ba leader ya solo te na kati ya mboka na biso. Même papa na mon papa kota kia wa ki toujours pour le bala comme biblia mais à l'objet que à reconnaître que Égypte to ba koko na biso bango pe ba kolizaka mokili bazaka pe ma fort avant l'indele ba ya ko sala o ba sele na ba biso. Donc il existe toujours que donc ba koko na biso ba effort ba salaka yango na ni biblia ni na ma institution indele bazaki organiser selon maele la bango ndenge de docteur le biawa na lobango déjà na radio patu ya maele ya Congo bosangana bozala sika moko boyo bosangisa maele ya minene ndenge nini tobolongwa na boumbo oyo ela biso ya monene ya katamboka na biso na loba yango chaque fois malobo to bango te poto to na mindele to na mindele bazala ndeko na biso parce que bango pe baza ko souffrir même problème na biso ndenge moko na ba asiatique misusu parce que zali na bande moko boye ya ba criminel ba sala strict na bango pona ko nyokola bato mokili. Alors bango ba yebi ndenge nini ba organiser bango pona ko tsa mobulu na mokili. Alors biso bana ya Congo il faut te ba kozala liboke moko pour sola ndeko to sola na butu boye ko sola te ko finga te ko sola na ndenge penda ke sengeli pona ko za solution ya mboka na biso et puis avec amour tant de kazo ba zo yango au sérieux parce que le résultat na ye ya ko sala ba recherche pona makambo ya Congo pona ko za solution ya ndenge nini bandeko baza na Congo kuna oyo ntata nzamba akeli basufaka ndenge wana baviolaka bamama babomaka bana bato bazokoka kolia te motu mpona lia efo famille yo oza na pota otindela ye mbongo antata yo moko komo souffrir mentalement vraiment bandeko matondo mingi na sengi dovena merci na émission na meki te vraiment oza kolanda matondo epai ya bandeko enfant noir mpoke omboka yo papa mbote allo mbote papa mbote na yo mbote maloba mboka yo merci mingi papa vraiment na ba radio nyonso oyo nalandaka mingi radio lisolo po bateme oyo eyaka mpenza eza bateme oyo eza kofungola biso mito makasi mpenza vraiment nakoloba mwa mokeme kozala profond na exposé oyo ndeko auti kosala nga naza mosali na nzambe naza paster
mais na bomina no anonymat na ngai parce que elikambo oyo papa le dit vraiment et touchenga na motema makasi na ndenga a fongoli mwa moke souffrance ya bana Israël na kati ya Égypte na ndenge basalaki exode oyo ezali lokola révolution na ndenge bakendaki na terre promise conquête sur conquête vraiment papa sambe apambola o mingi na mwa likambo wana olobi yango wana yango nde tininga vraiment na kima mbango na intervenir mpona likambo wana alors na découvrir ete lelo oyo soki état ya Israël ezali koexiste lelo parce que babundi bitumba ebele nayebi ke soki botali meme na histoire eza na état moko te na mokili oyo ebunda bitumba ndenge Israël ebunda baguerre ya séjour baguerre ya boye baguerre ya boye et puis soki lelo Israël ezali makasi c'est parce que balongaka bitumba wana nyonso ti lelo oyebi biso nyonso tu oyo nini na proche orient oyo banation arabe bazolinga basala mpona Israël alors Israël akangaka kaka te non nake na mire ya lamentation mais azobunda mpona ameka komaintenir place na ye omona ye na mire ya lamentation na bible na maboko kote mosusu mpe asimi munduki na prière nazobunda nazobeta yo na munduki mpe na kodefendre mamelo nzambe apesi ngai lelo eloko bato bazosala mingi erreur bazocomprendre évangile bazocomprendre bien évangile oyo yesu ateyaki eza ya haine te mais mpona oyo etali kodefendre mamelo nzambe apesi ngai s'il faut mettre la haine je mettais la haine mpona défendre mamelo nzambe apesaki ngai oye moko mpe nzambe akokima ngai contre osalaki nini na mabele oyo ngai napesaki bino alors toleka nanu kosala différence ya biloko wana lelo oyo nazali kose base encore une fois na exposition ndeko asali lelo oyo eloko oyo eza na peuple congolais exode ndenge ndeko auti koloba wana une révolution et puis moi je donne vraiment une annonce maintenant epai ya basali na nzambe nyonso baza na Congo je dis que pour le moment soki na analyse na nga nasali baentreprise oyo tozobengi na entreprise na mboka na biso Congo bato bazalaka bacentaine ba 200 personnes mais soki na kati d'église oyo ezali na Congo ba 1000 ba 2000 ba 3000 cela veut dire que bapaster bazali balider ya opinion makasi na kati ya mboka na biso Congo lelo oyo bapaster nyonso soki bacomprendre que et que peuple congolais oyo aza koya na église epa na ye kosambela aza exemple soni akozala biso na ba 5000 personnes moko na kozala biso na bango balobaka soki ba 10 000 personnes basensibilize kaka peuple wana que esengeli totelema tochasse monguna tomunda tozwa vrai exode mpona todéfendre mabele na biso naza sire soki kaka otie kaka bapoliticien ya kote kaka baoyo bazokende l'église na réveil wana bapaster na bango batelisi bango na ndenge exposé de wasa et que lobby peut-être dimanche tous ces gens tous ces fidèles po baza kokende na baéglise batelemi na balabala nalati ekabila kokima mpo na vraie révolution surtout ekoki koya mingi epa bato baza kosambela mpo bango bazotala bible et puis à chaque fois Israël babandaki kokende kobunda bakogene bakoprie me batie bitumba mpo babotola mabele mpo bameka kodéfendre mabele oyo apesaki bango po lelo oyo kote ya bato koloba te oui nzambe akosala oui nzambe akosala soki naza na problème na bureau na dossier moko na justice nzambe akosala nazobondela par la foi mais oyo etali mabele ya mboka na biso soki kote oyo nazosambela kote oyo te nazopratique révolution ya exode ndenge ndeko alobi donc nga nazobela kobengango révolution ya exode mpo na république démocratique du Congo esengeli bapaster oyo bazali kuna tozwaki exemple meme ya ndeko na biso Coutinho paster alobaki eloko moko oyo nga mpe nazobengango exode abaki sauve le Congo tobima na kati ya biloko wana e soki bachrétien nyonso na bapaster nyonso balandaka maloba wana kote yango na bakati d'église et que ceux qui moyens ezali biso nyonso tokende libanda nasi ekosenga kaka 30 minutes
pouvoir eza na kati ekokima et puis mboka ekokoma na kati ya solo. Alors maintenant nazali kolancer un avis maintenant na bapasteur oyo na Congo boza kolanda biso à travers Radio Lisolo bo prêcher vrai exode ya délivrance ya Congo euta na kati d'église na biso tout ça la différence entre évangile ya Yesu envers nous les hommes et puis la évangile oyo nzambe na terre qui na divuna na parole on nzambe ayebisaka na kati ya Ancien Testament ke esekeli mutu nyonso tu aza na parti na ye a défendre mabele na ye lelo soki Israël ezali ti lelo koexiste parce que ezali kodéfendre mabele na ye akendaka koprier puis basemaka minduki mpona kodéfendre mabele na bango. Alors mpona nini lelo kokotama tuke to gene to prier kaka nzambe akosala yango te ezali kolalisa bato pongi mingi vraiment makambo oyo soki nazokango opesanga kanda mingi natiki maloba epona bandeko bokontinue nga nazolanda nino na kati ya radio maloba ya